Babi na sali mpo Lingala News, tanga masolo boucle. Mama na biso, bana na Lingala News bazotuna mpenza mama na biso mpenza pembele, mama na biso pembele, mwa liloba mpona Jani na yo. Talaka, tokokanisa Moscovite. Nakoloba kutu nini, papa? Mpo eza nango likambo ya mopaya te, eza likambo esalemaka ntango nyonso. Ezali mpe mbila etelaka na nzete ya moto nyonso. Ye lokola amoni ke aponi nzela na ye, akende kopema na kimia. Kimia wana ewumela. Biso mpe tosengi kaka mpe kimia. Mama Pembele, yo ozalaka mama mayele, mais lelo tomoni basi mibale epai ya Jani. Nani akozala na motu ya seke ya kolela? Basi mibale wana tomoni ya solo basi na ye. Na Mao alobi, nalobi nga naza koya, bongisa, kende kosolola na motu boye, yebisa ye maloba oyo nayebisi ye. Oyo mosusu, mwasi oyo alatisaki pete, ti akei, atikali kolongola pete yango te. Pete yango elongwe lelo na bafamille na ye. Oyo akokaki kovanda na motu ya Jani to na mbeto ya Jani, kaka oyo bauti olongola pete. Mais pendant 16 ans Jani akende, est ce que pete wana ezalaka kaka mpenza pete? Papa, lelo Jani aza te, malgré ebunga, est-ce ezongi te na loboko mpona kolakisa ke ngai motu nazoconfirmer? Papa, eza likambo ya confirmation, bamona mpenza ke oui, mwasi yango ye wana. Mais toyebi te est-ce batikalaki malamu na libota ya Jani. Epai problème ezali lisusu, yango wana. Ouais, tomoni awawa bafani na yo ya mama Pembele bayebisi biso mama Pembele, tolukaki mingi mpenza mama Pembele apesa conseil moko mpo na nini oyo ya Jani Fai. Merci, nasepeli. Nga mpe nabunga te, nazali na ngai kaka ndenge ya kokutana nga na bango, nazangi yango. Mais mpona kopesa conseil, conseil wana ezali ke tovanda, tosolola, bongo bazwa yango kaka ya likolo likolo boye, ekozala kitoko te, ezala kitoko te. Conseil ebongaka ezala oza kimia. Namoni auditeur moko akomeli nga: mama Pembele apesa ata nimero na ye, nabenga ye, apesa ata nimero na ye, nabenga ye. Merci na ye. Soki aza na posa nimero na ngai ya mwana moke oyo ya mokolo. Te, nimero na yo, baza na poto, bakoki kobenga yo. Biso ezalaka 10 243. Yanga mpe eza +243 89 71 72 680. 243 89 71 72 680, numéro na ngai yango wana. Ça va, bana poto, bana ya Londres mpenza, numero ya mama Pembele yango wana. Bobenga ye, ye moko bokoyamba ye, boyamba motu te mpenza. Ndenge bolobaki ke mpo boaider baartiste, mama Pembele yeyo nani akufi te, azali mpo boaider baartiste. Ndenge tolobaki vraiment na ONG Tobongisa, mpo koaider baartiste, mama Pembele oyo apesi numero na ye, bobenga ye. Mais bobosana mpe Lingala News te, nga journaliste na bino. Merci na bino, bandeko na ngai, bapapa na bamama. Nasepeli na likanisi bozwi, nasepeli mpenza makasi na bino. Naza kaka na bino. Lelo ngai mama Pembele naza nano en vie, nazomona eloko te, nazoyoka mpe eloko te. Lobi soki nakomi lokola ndeko na biso Jani, basérieux eye makasi. Esika basérieux wana ekoya makasi, banani bakozwa bambongo wana? Banani bakosepela na yango? Malamu lokola nga moko naza nano na bomoi. Ah, merci. Soki tosololi na bino to tokutani na bino, nakosepela, nakosepela mpenza makasi komona likambo oyo bokosala wana. Ekozala na ngai esengo, po tozomona pasi biso bandeko na bino, tozomona pasi. Soki balobi na bino ke mosala théâtre eza mosala moko kaka bongo bongo, bakosi bino. Théâtre yango, botala kaka théâtre biso tosalaka ezalaka ndenge nini, na oyo lelo bana na biso bazosala eza ndenge nini. Ya bino pene ezalaki ya baconseil mpenza, surtout baconseil ya basi ya mabala, baconseil ndenge mwasi akoki kofanda na libala. Ah, papa, soki wana ezangi, si eza pasi. Conseil wana ekoki kozanga te, mpo mwasi nyonso ya kobala, il faut kobongisela ye terrain, kotika ye bongo te, mpo soki otiki ye bongo, otie ye na pasi. Il faut kobongisa mpenza mpona mwasi. Ni même bino mibali, faut mpe kobongisa, po bino mpe mibali, baerreur mpe eza mingi. Mais eza likambo ya koloba te ke otandi micro, ozobelela te. Eza likambo ya kosolola calmement, mpo mutu na mutu ayeba ke ah, nga part na nga eza boye, nga boye. Ah, malamu, nayoki, na kobongisa. Wana nde eza kitoko. Merci, mama Pembele. Mpenza tosepeli ndenge orépondre na invitation na biso. Mais numéro oyo nyonso azwi numéro ya mama Pembele, mama Pembele ye wana, benga ye mpenza. Merci, nasepeli. Kote na bino, botikala malamu. Bakende déjà de na bango, bandeko na ye mpe batali déjà na ndenge ezali. Kaka ndenge ezalaka, omoni bakomeli ebele baza wana. E awa bazotombola ebembe, kokende nango na Place des Artistes, babengi lokwa mpona kokoma nkombo ya mowei, kokoma nkombo na ye, mama ndima na ye. Ebembe ya mwana. Biso bandotala bathéâtre na wana, disque ya Jani otosoma basazo na victoire 5 $. Otosala yo ya Jani, ya Jani oyo lelo, ya Jani, ya Jani oyo lelo, théâtre ya Jani, ya Jani, ya Jani asuki théâtre ya Jani, ya Jani Awa omoni mwana. Ma mwana ya po ye azolela Jani awawa papa na ye ye azolela mpenza Jani mwana po ye wana oyo bomoni ye azolela Jani mwana ya po oyo aolela Jani. Ndenge tomoni mpenza artiste na monene vraiment etanke mwana po ndenge olingaka Jani. Nayoka mawa motema ando olingi makasi na bateatre nyonso so namoni Jani te fana somba te bazalaki ye Irsi la peau Sami mokili Dadi Kitambala tutu bango wana so nasombi teatre baza te na osomba te donc fo bazala mais nayoki motema mpasi na longwe ti monga fula mpona oyaka olela ye Jani. Babi ozwi kutu moto. Ah, ata nazwi moto ata nazwi avion mpona ye Jani naya kaka ata makolo mpona koma tobandaki kotala ye mingi biso oyo bamisu bayebi ata na YouTube mais biso totali na théâtre na CD biso bata CD biso yeyo toke victoire so ateke CD 5 $ kotala ya Jani. Mais tomoni bato ya YouTube babeta tolo bazolela makasi letaki bino bata CD. Bango ata baleli bato ya YouTube toleki bango. Bino mwa bata CD. Ah mama ata aleli te nasepeli makasi merci. Merci kaka ndenge tozalaki koloba vraiment Lingala News etikaka bino te elakisaka bino mpenza baactualité oyo ya solosolo. Lingala News ezali wana mpona kolakisa bino baactualité ya solo. Lingala News toujours toujours ezali wana. Omoni ye wana eza Jani Fai toleli yo makasi biso nyonso na bamama li Jani Fai eza oyo alobelaka biso Jani oyo Carlos Mudiaki na Lyon. Ya koloba eza te papa, ya koloba eza te, eza kaka pasi, eza pasi na mawa. Toyaki kaka kolela ndeko na biso. Nzambe alola azwa lokumu parce que liwa kobotama na kokufa eza ya Nzambe. Ya koloba eza te, eza kaka pasi. Toyei kolela kaka papa na biso Jani, ndeko na biso Jani, toleli ye na kimia nyonso. Eloko nga nasepeli kaka mpona kimia eleki bien. Vraiment tosepeli mpo na kimia kutu kobwaka kaka misu boye tomoni ya Gabi na biso eh! Ya Gabi na biso yeyo ya Gabi na biso ye mpenza azalaki na motu ya likambo oyo ere baninga bazolela na poto ya Gabi na biso yeyo mpenza ndenge abandaki kopesa biso ba message mpe abandaki kotomboka na babe oyo bandaki kosala. Ya Gabi na biso atiaka mpenza makambo nyonso dans la main. Bonjour ya Gabi. Ya Gabi. Tomoni awa ya Gabi mawa mpenza makasi. Ya Gabi akoloba te parce que ye mutu azali mpenza na carte obstacle bani oyo ana kanda kaka mpo mutu na ye Fai, Jani Fai atiki ye mpenza aza kaka na mawa. Babi na sali mpo molingani tanga masolo boucle.